la liberté du pouvoir, qui sont l'émanation du peuple, il te pèse, il le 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 pèse vaincu, des noms bons, il le pèse, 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 il le pèse vaincu, il le pèse, viva! Viva! Etienne Tshisekedi wa Mulumba super national, viva! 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 Tshisekedi, héros national, père de la démocratie en République démocratique du Congo, Félix, chef de l'État, Beta Maboko Makasi. Ok, Toko Vanda. Ba mama bolimbisa biso pona mokolo na bino. Toko futa bino. IDPS viva! Viva! IDPS viva! Viva! Nalingi koyelobela bandeko na biso ba Congolais. Ba Congolais, il faut toyeba eloko moko. Tokozala ba adversaire politique et non ba ennemi. Ce qui omoni mutu azosala politique azobosana ke boza ba adversaire azokomisa yo ennemi na ye, là il y a quelque chose qui ne va pas. IDPS viva! Viva! Pona nini nalobi likambo wana? Nayebisaki bino semeno euti koleka ke tokendeki okutana na autorité morale ya FCC na GLM. Namonaki bato mosusu balobi mpona nini bokende okutana naye. Nazo répondre bango boy. Okende okutana naye parce que aza allié na biso. Toyokani malamu? Après kokutana boyebi ke bakonzi soki balingi bakutana batindaka nanu bato bazanzinga na bango préparer rencontre après bango baye kokutana. Eza boyete mokonzi na biso mwana mboka Félix Tshisekedi dimanche oyo ayambaki prédécesseur naye Joseph Kabila na domaine présidentiel et enseigné, mais ezalaki eloko kobomba na te. Bato mosusu ntango batunaki nga ke mpona nini olobeli makambo wana ke bokendeki GLM, nayebisaki bango ke soki nalobaka yango te bato mosusu balinga batia polémique na esika ezali te, puisque aza autorité morale ya bato oyo baza ko se reconnaître à travers ye. Biso pe toza ko se reconnaître à travers mokonzi ya biso. Soki toza na masolo tomoni mwa likambo moke tokokende tokutani tosololi likambo mabe eza te. Mais à ma grande surprise namonaki bato banda lobi na butu basali commentaire na sens nyonso, parce que commentaire moko négatif po bamonaki photo ya mokonzi ya mboka bavandi na ancien président Joseph Kabila na mesa bazosolola bazoseka. IDPS viva! Viva! Bandeko moko wana bazwaka bafoto ya ancien président ghanéen na président actuel ya Ghana babalansa yango balobi jour nini biso bakongole tokoma na étape ya boye. Nayebi botangaka na bareseau sociaux bomonaki bacommentaire nyonso wana bamosusu batiaki
bafoto ya Obama, George Bush na Donald Trump balobi boye na Bill Clinton balobi mukoloni ni biso ba Congolais tokokoma na étape boye. Mais lelo Félix Tshisekedi akomisi bino na étape oyo bande ko rêve wana bomoni yango mabe. IDPS viva! IDPS viva! To réfléchir neti batu bobande koyebisa nzambe ke mukoloni ni tokoma mpe na étape ya boye. Nzambe atindeli biso mokonzi oyo ya mayele ebele oyo aboyaki ke prédécesseur na ye akende na exil atika mboka tosala politique à chasse à l'homme olie bosepela na bato wana bobandi kosala commentaire moko négatif obomona ndenge nini bavandi boye mais olingai basala nini balana na se non. Il faut boyeba ke en dehors de toute considération biso nyonso toza bacongolais toza baennemi te tozaki baadversaire politique. Lelo toza esika moko et na comprenaki que tous les prophètes de malheur oyo bayebisaki bato ke c'est fini entre Kash na FCC eloko mosu ekosalema te ntango bamoni mokonzi ya mboka abengisi prédécesseur na ye bavandi yango esalaki bango mpasi na motema. IDPS viva! IDPS viva! nayoki bato bazoloba boye base ya IDPS baboyi coalition entre Kash na FCC bakomyango dans tous les sens babandi ko expliquer bato. Mais c'est pour moi une occasion ya kosala mise au point oyo bino bapansango bozwa maloba nanga na explication nanga. IDPS viva! Tozalaki na alliance ya liboso alliance oyo tozalaki na bandeko na biso ya lamuka alliance wana bapekisaki biso IDPS malgré congrès tosalaki malgré kovote mwana mboka Félix Tshisekedi comme candidat président de la République. Bandeko na biso wana basanganaki na Genève comme en 2003 na Sun City. Toujours les mêmes personnes oyo balinga koyoka kombo ya Tshisekedi te. Mokolo wana balongolaki Félix Tshisekedi toyoka na malamu place wana alliance oyo baza koyebisa bino wana oyo tozalaki biso nyonso elongo balongoli Félix Tshisekedi balobi yo tikala mwana bitinda ya Martin Fayulu memelaka ye sak oyo bongi na ebonga wana te zonga nsima Fayulu akende liboso. Nde alliance oyo bosepelaki na yango nde alliance oyo bino bosepelaki na yango toyokana tosala hypocrisie te. Mokolo wana na Genève balobaki boye bino bato ya IDPS malgré bitumba nyonso bino bosala malgré bokufela bato candidat na bino abongi na ebonga wana te azonga na nsima amemelaka Fayulu malette Fayulu abima président de la République. Nde alliance bino bosepelaki nango IDPS viva! Toyokana mpo nayoki bacommentaire ezosalema na basanse ebele o base baboyi alliance wana tozongi awa toujours bato moko wana bayebisi bamindele bosala Félix Tshisekedi pression makasi yena Vital Kamerhe bazonga bazala bana bitinda ya Fayulu. Au cas contraire carrière politique na bango ekosila
nde alliance bolingaki yango wana po il faut toyebisa na baverité batindela mokonzi ya mboka ba SMS ya bamenace nayebi nini naza koloba par les grandes autorités ya mboka bapaya bayebisaki eke il faut ozonga na accord wana. Accord elobaki nini? Accord ezaki clair. Yo Félix Tshisekedi olongwe otikali na nsima Fayulu akomi mokonzi yo mwana bitinda na ye bitumba na UDPS etali biso te nde alliance bino bolingaki yango wana sikoyo tozokende FCC oyo baza koyebisa bino ke eza coalition ya mabe. FCC tokema ponomi tokanye bango malgré ndenge bazalaki na basoda bambongo po bakomplike biso victoire na biso balobi nono mokonzi ya solo eza yo Félix Tshisekedi oganye maponomi yo koma mokonzi na biso okamba mboka entre bango na FCC tokotambola na banani. Qu'on ne fasse pas de l'hypocrisie. Bango balobi tozala bana bitinda na bango mais ba oyo mosusu balobi Félix Tshisekedi yonde oza mokonzi yonde oganye maponomi koma mokonzi ya mboka odirige biso sikoyo ba oyo bamemi biso tina justice po totikela bango kaka ebonga balobi ndenge tolongolaki bino na Genève boyoki te tokomi na bino awa tozomema bino na cour constitutionnelle bolongwa kaka Fayulu azonga wana. Est-ce que bino bomonaki FCC atindi Shadari na cour constitutionnelle po balongola biso mais boyebisanga nanu entre bato mibale wana totambola na nani eza te ke ntango tolobaka biloko wana te tozangi baargument ya koavanse. Eza te ke ntango tolobaka makambo wana te eza te ke tozangi baargument. O Félix ateki mboka wapi? O Félix a trahir, oui Félix a trahir bango po basi na bango bakokoma ba première dame te bakotambola na tapis rouge te. UDPS viva. Nalingi koyoka buzoba wana eza koloba malisusu te. O Félix a trahir base baboyi non. UDPS viva. Bomi bete na maboko po boza bana mayele. Mokonzi na biso Félix Tshisekedi aza moto amayele ebele. Aza moto amayele ebele. Na koyebisa bino ke na ndenge batielaki makanisi na bango na bambongo na bapaya bazalaki sur te ke Félix Tshisekedi akosurmonte babiloko nyonso wana. Bobetela mokonzi mboka maboko makasi. Nalingi koyebisa bino bo ndenge bozali awa banda lelo mutu aya kosakana na bino teke o Félix Tshisekedi ateki mboka eza lokuta. Baza conscient bayebi na démontrer bino noir sur blanc entre FCC na Lamuka toko sala coalition na nani batu wana ekiri na bango na 2003 nous sommes en Afrique du Sud basalaki biso toujours kuya ndenge moko balobaki ke tolingi zaidi ngoma ole place ya Etienne Tshisekedi na 2018
basali biso kuya ndenge moko na Genève sikoyo tolingi Fayulu olie place ya Tshisekedi po kombo ya Tshisekedi ediranjaka bango epesaka bango insomnie mutu a distraire bino te na babiloko ya lukuta ba distraire bino te mokonzi ya mboka atrahir mutu ata moko te. Est-ce que lelo babiro de bakangaka bino hein? IDPS viva toyoka na malamu. IDPS viva na ndenge tozali awa nalingi koyebisa bino boye bomoni papa soki aza na ndako alobi ke 18h bana nyonso bazala na lopango bana oyo bazotosa papa bakosala ndenge nini bakokota na lopango par déclaration de gauche à droite mokonzi alingi koyoka ngo te asengi discipline toyokani toyokani démocratie oui mais soki papa alobi il faut kotosa bomonaka na bafamille na biso soki papa apesi instruction bana na absence na ye bana basali eloko mosusu soki papa azongi abetaka bana nyonso te akotala yaya na bango alobi yo napesaki mitindo boye mpona nini baleki no basali boye nazopinir yo nanu comme ça po ozala vigilant otala bana basala kuzoba te. IDPS viva yango mokonzi ya mboka alobaki boye secrétaire général tia ordre soki otia yango te yo nde na kosanctionne. Est-ce que bino bolingi mokonzi asanctionne nga bolingi mokonzi asanctionne nga yango na kosenga bino botosa ba instruction nyonso ya mokonzi okani malamu puisque chaque fois quand vous vous comportez très mal balobaka boye ye alobi alingi kokamba mboka mais lingomba na ye moko azokoka yango te. Est-ce que eza malamu totika koyokisa mokonzi ya mboka soni? IDPS viva yango na koyebisa bino boye na poko ya lelo boselese distraire te tosala te ke biso toza liboso mokonzi aza na nsima azolanda biso biso il faut tozala nsima tolandaka mokonzi ya mboka. Toyokani malamu toyokani malamu nakanisi na maimatali coalition entre FCC na Kash bosepeli nango ezala libela IDPS viva olobi boye toyokana nalobi boye boyoki motunga te boyoki motunga malamu te alliance mosusu balobi azala mokonzi ya mboka na baalliance wana alliance nini oyo bosepeli nango nde réponse nalobaki yango wana awa IDPS viva IDPS viva bato te koloba na désordre te nalobi boye toza na mois de novembre bato basali biso ku balobi boye bino bakombata IDPS na mokonzi na bino boza korepresente eloko te bozonga nsima botikela Fayulu. Natuni bino sikoyo alliance wana nde bolingi tozongela bolingi tozongela ngo
bomibetela maboko plus bombo yango. Yango UDPS viva. Papa, est-ce que bino bozaba na bitinda kasi bato oyo bazoya koyebisa bino ke mokonzi ya mboka atrahir nani epuis balobi boye o Félix Tshisekedi atrahir mboka, atrahir nani atrahir mutu te bobetela Félix Tshisekedi maboko makasi. UDPS viva yango nalingi koyoka lisusu discours wana te ke non Félix ateki mboka. Toyokani malamu bato wana makanisi na bango ezalaki ke UDPS emunga balingaki UDPS existe lisusu te. Toyokani malamu lokola situation politique oyo toza nango esengaki biso tosala alliance oyo tosalaki eza na sagesse ya mokonzi ya mboka oyo azalaki nango ifo totosa yango tolanda ye na nsima. Eza boye te sikoyo nalingi na borde point mosusu ndenge toyokani na place wana te bato alamuka oyo bakoti awa namoni ezosuwa bango me biso toza UDPS esuwa bango boolola bango nanu. UDPS viva bakosambwa bakotikala koefase UDPS te. boyebi likambo mosusu tokundaki papa Etienne Tshisekedi tokundaki ye me tosalelaki 40e jour te. Est-ce que likambo wana ekosepelisa bino? Yango tosololaki na niveau ya biso ya UDPS toyokanaki il faut qu'honorer mémoire ya papa Tshisekedi. Yango t'organiser na mukolo le 28 juillet cérémonie commémorative ya 40e jour na ye biso UDPS ekosalema ndenge nini? Papa Tshisekedi azaki mutu ya UDPS ye moko te akomaki patrimoine national oyo bato ya lopoto babengaka activité moko ekosalema na terrain ya Sainte-Thérèse mpona bato ya chango bato ya Moamba ekosalema na place commerciale bato ya Funa ekosalema na terrain ya Mbondo na Ngiringiri bato ya Lukunga ekosalema na terrain ya Kabinda oyo eza en face na RTNC. UDPS viva na tosenga bino bozala discipline mukolo wana epuis mukolo wana boyebi ndenge tolataka couleur nini? Tolataka couleur nini? UDPS viva nakanisi po wana tolobeli yango tosuki pe place wana UDPS ebunda mpona état de droit. Est-ce que lelo okoki kobotola lopango ya mutu mpo oza mutu ya UDPS? Okoki kobotola mutuka ya mutu mpo oza mutu ya UDPS? Ou bien okoti na ndako ya bato ozofutela mpona kofuta tu commences à poser des problèmes mpo oza mutu ya UDPS? UDPS viva nalingi koyebisa bino boye bomoni bapano batiaka bafoto na baplace publique nyonso oyo batiaka bafiche bapano wana bafutelaka yango. Toyokani malamu? Incident moko esalamaka na entrée à 10e rue affiche oyo batiaki soki ozwi pano moko batie affiche no ndenge batia papa Tshisekedi boye
bafutelaka ngo mbongo. Okoki kofuta mpona 2 semaines, 1 mois, 6 mois, 2 mois, ainsi de suite. IDPS viva! Soki mikolo wana ekoki, ça ne sert à rien. Soki omoni bakomi kolongola affiche na biso okende kotia mobulu. Toyokani? Toyokani malamu? Affiche eza na 10e mairie. Toyokanaki seri ya matanga eza ya biso te. Mikolo na biso ese esili. Eza eloko ya bato tokobotola ngo na makasi te. Toyokani malamu? Soki bomoni bato ya entreprise wana bazoya po bati affiche mosusu botuna bango likambo te. Po biso tokoti nyongo kuna toblokaki eloko ya bato. Bino bolingi babando kritike mokonzi ya mboka mpona biloko ya boye. Toyokani malamu? Motu akende kotuna bato ya société wana te po mikolo tozwaki ese eleki. Mingi koloba boye toyokana malamu. Bana Félix Tshisekedi viva! Le bino pe boza mabe. Boza mabe banda toza na bino awa tozo solola na yoki tumoko azotuna ndenge nini tozomona président na biso a parti te bato nyonso bayebi te. Nalingi koyebisa bino boye président na biso a parti aza na mission officielle na mboka Mozambique na compte ya Assemblée nationale. Yango boza komona ete. Toyokani malamu? Toyokani malamu? Po ba mususu baza kopanza basango ya lokuta o babengani na IDPS o akimi biloko ya lokuta eza bongo te. Toyokani malamu? IDPS viva! Nalobi botouché mutu ata moko te. Botika bato ba s'exprimer, c'est leur droit. Soki bango ba s'exprimer te, tokoye bandenge nini ke ba mususu bazo comprendre makambo te. IDPS viva! IDPS viva! Bolobi malamu. Mais je me rends compte que makambo nyonso tozoloba mususu bozosala semblant neti boyoki mususu boyoki te. Nayebisi bino boye naloba nazozongela ngo. J'ai dit tokutanaki na autorité morale ya FCC pour te discuter autour ya makambo etali sorti ya gouvernement. Toyokani? Tango tozongi tosali rapport epa mokonzi ya mboka yango ayaki kobengisa autorité morale ya FCC nansele. Toyokani? Ezalaki po basolola toujours makambo etali gouvernement. Yango nde makambo nalobeli makambo ya photo oyo etamboli na bareseau sociaux. Photo yango ezaki dimanche. Mokonzi ayambaki mokonzi ya FCC na domaine présidentiel ya nsele. Toyokani malamu? Ezaki autour ya makambo etali gouvernement. Basololi makambo ya sorti ya gouvernement. IDPS viva! Mais ya tuni basololi nini? Na yabiseke basololi makambo ya sorti ya gouvernement. IDPS viva! Sikoya kotuna lisusu nama kozala premier ministre. Mais premier ministre asa yebana na ye. IDPS viva! Nalingi koloba boye toyaka opona kosala bakomedi te. Tozozwa temps na biso, énergie na biso pour te expliquer bino makambo pona confusion eza na mito ya bato elongo. Makambo bato mosusu baza kobanalize awa. Yango nde epesaka moto awa. Bato ebele ekomaki awa Félix atrahir mboka. Oh non, tolingi boye te. Mais ntango na bandi koexplike bino importance ya makambo président Félix Assad. Si bino nyonso bokoba non tozala kaka na makambo toza wana.
mais liboso bino un bon nombre de gens ezalaka non batrahir mboka cash batrahir mboka bacoalition na tolingi te ngai ok bolingi coalition na te tozonga coalition ya baumbu oyo abana bitinda tozala na coalition biso tozopesa instruction yokende boye yosala boye idps viva batu to réfléchir neti batu mokonzi ya mboka aza na mayele ayebi place azomema biso toyokani malamu epuis basusu batisi bango boye batika kodistraire bino bango basi bazwi misala bazokosa bino idps viva naza secrétaire général na bino nasalaka wapi naza kaka awa toza na bino ti mikolo nyonso nakotaka 8h30 nabimaka 22h awa nyonso wana naza kose sacrifier mpo na bino nyonso mpo tose retrouver na misala oyo ezoya liboso mpo bato mosusu bazomona neti toza koblage naza kozongela likambo yango mpe lelo ngai motu mosusu te oyo eza televizio nde ezofilme awa bakamera oyo naza koyebisa bino boye nazalaki consulte pa mokonzi ya mboka ye moko mpo nazala parmi baministre oyo bakoma na gouvernement na ye boverifie baninga ebele bayebi eloko wana naboyaki mpo na kobatela parti nalobi naza kozongela ngo eza bato bayaka kokosa bino awa te epuis naza koloba ngo liboso ya bato nyonso je lance le défi à quiconque de me donner une autre version ngai moto mosusu te mokonzi akonsultaki nga nga nalobi merci excellence mais na préféré kogarde parti tia moto mosusu place na ngai tozebele te nalobi tozebele te eza na bato bazokende koconsulte bamarabu bazokende koconsulte bato ebele mpo bazwa banomination me nga eyaki na plateau nalobi excellence merci nalingi natikala na limete na bacombattant du par conséquent moto akoki koimpressionne nga eloko moko te a des fois namonaka bato bazokoma basalite na bareseau sociaux natalaka boye natangi naseki nalobi soki ayebaka biloko azolobela yango nani bato bakree badésordre awa na limeta awa mpo bazwa positionnement c'est connu de tout le monde et puis à un moment donné mokonzi ya mboka ayebisaki bamosusu ke l'unique oyo ayaka awa azolisanga makambo ya parti c'est Augustin Kabuye le reste bayaka na bafarde na bacv na bango batika bino calme batika koambrie bino mokonzi abosani bino te toyokani malamu mokonzi abosani bino te soki gouvernement ebimi bainvestisseur nyonso bazwa kocrée misala awa bino nyonso bokozwa misala bacondition de vie na bino ekochange batika badiscours ya kointoxike bino kodresse bino contre mokonzi ya mboka bolanda bango te toyokani malamu sikoyo eza na bandeko moko baza komituna mpona nini mama Martha ayaka kopesa bakombata mbote te naza koyebisa bino boye mokolo ya le 28 juillet mama Martha tokotambola naye basite nyonso oyo mine na tangi mpo apesa bakombata nyonso mbote toyokani malamu akotambola na changu mpo apesa bakombata ya changu mbote akotambola na funa akotambola na lukunga akoya koshite awa na limete avant akende pa na ye akende kopema abosani biso te boyebaka aza mama shoka azwaki ezaki munene yango totikeleka eta apema soki tokreaki mokolo ya le 28 wana eza mpo mama abima base bamona ye
ameka kopartage na bango mokolo wana toyokani malamu abosani biso te. D'ailleurs nakoyebisa bino ke soki tolingi tolobela bacombattante oyo mpona UDPS akokufa mama Martha aza na kati wana. Bomonaki jour ya matanga bamosusu babando boya po totia drapeau ya UDPS na nzoto na likolo ya cercueil, mais ntango ya ye ekomaki problème alobi fo drapeau ya UDPS ezala likolo ya cercueil, c'est-à-dire que aza na bino na motema na ye. UDPS viva, bobetele mpe maboko makasi. Nakanisi préoccupation na bino ezalaki autour ya accord, autour ya coalition, autour ya gouvernement, autour ya date ya le 28 juillet, autour ya photo oyo eza kolakisa mokonzi ya mboka azoyamba prédécesseur ne nansele. Nakanisi babiloko nyonso wana bamituna nyonso wana bozwi biyano nango yango. Nakosenga bino sikoyo bozala discipline, boyokaka makambo nyonso mokonzi ya mboka aza koloba. Toyokani malamu, toyokani malamu.